Bonjour, bonsoir, na bande konyo subolanda biso na Amor Family TV. Na bisi bino mbote na bino partout bozwami dans le monde. Na biki boza tellement ébélé. Merci na bino nyonso bozali ko s'abonner. Bo hésiter te, bo continuer ko s'abonner massivement na Amor Family et ne tardez pas ya ko liker vidéo. Otika moi commentaire, kosala moi j'aime et ça la biso bien makasi et pas wapeto sengi bino nyonso tout merci vraiment Zambalola apambola bino banso. Merci na bande ko banso bolinga fifi la douceur de Bundes. Vraiment en tout cas pour na bande émission esenga ko senga pe merci na baiba et dakabiso basunga biso po balobi soutien ezala nango kaka financier te spirituel affectif et ça la bien et moi na topesi merci na ba nyonso ba benga ka pe ba soutenir ka biso na ba appel na ba nyonso. Vraiment en commençant je dis un grand merci à José Lusala nakata Pierre Fit mwana poto atanga na biso bambote belé et na pesi bambote balobi Jean Castello nakata Brésil na Rio de Janeiro mutabeta ba 40 na kata Brésil na Rio de Janeiro na pesi bambote wana vraiment tolobi on a ba portugais botard de bondi ya boa noite et comelio et merci na bande konyo c'est États-Unis na moni bon na kata États-Unis balobi Pedrito Manzue to na kata Washington wana petit frère propre ya babi mosala kitoko simba vema mitukaka ndenge ozo simba tokose. Merci na ma grande sœur balobi Nene Lando na kata Genève yaya baleki belé et sans oublier bandegono sa Bundes et Frazi na kata Disbourg ma petite sœur de Cathy et chouchou na la Solamite balobi Amanda la fille qui dérange. Merci na ya Colin Villa de Luanda. Merci na ba prêtre nous surtout ya LDA vraiment merci na bino. En tout cas pour na kota mbango na émission bandeko bandeko mingi ta mususu esepelisa bino tendenga la douce na lobaka mais so sepeli tendeko eza point de vue na yo eza yo mengai en tout cas na mina sala analyse oyo po bato ebele bozali ko tolera ngo mingi na analyse on na mina sala mingi eza nango passable eza normal mais nani talisa na bandeko eza normal te mingi na olobela bandeko na nga ya basi bandeko basi o boza ba artiste o boya ko sala na internet bo sala na média o boza ka na visibilité partout na monde o ya média na attirer moi attention na bino na analyse oyo. Vraiment ce que mon na mabe etalio eza mabe mais eza pe mabe te nangina lobana no ya liboso félicitations na opesa na mibali nyonso ngala douce na mibali o nyonso ba publiaka basi o botsaka ka ba makamba basi na internet na pimno ba coup de chapeau bande muso bo lobanga oza mwasi mabe ezalaka te yo pe oza mwana mwasi te ngape na mwasi menga na mwasa efa munene na mwasa efa mukete ngai na mwasa efa munene po na olinga te ba publier nga donc baso nyonso bolinga ba publier bino bazo ko publier bino boza ba efa meke donc asali mabe ndeko mobali mais na kopia bango ba félicitations po na zo ko encourager nde bandeko ya basi botika kosala biloko bongo na obeta lisolo na otanga ba kombo vraiment na ozalelo direct. Les solos na beta na baki ya ndeko na biso Aïda. Aïda c'est une jeune sœur mwana leki yaya na bato misusu vraiment aza oya auto banda carrière na esiko bato nyonso bomoni kala mingi te. Alors ba publier ki biso ka toza ba pandisango e komela ki biso. Yango na linga talisa na bandeko na ngai vraiment ngana koloba na ebite o eza analyse ngana osala ndeko yo ndengo ko jijango esiko zali réfléchir pe raisonner bien soki eza malamu ndeko yo bandi carrière siko Aïda mobali oyo tindeli ba intimité ba nzoto na yo otindeli yango mobali na Londres moi mobali oyo soki pe yete minga na féliciter mibali o basala ka bongo pe basi o pe basala ka bongo ba félicitations na mibali na basi na féliciter bino po boteyama po bandeko basi surtout nga atelemela mingi ka basi po basi bolingi koteyama te bozo koloba ntango nyonso me bolingi koteyama te ndeko yo bandi siko carrière mobali alobi na yo otindele mwa partie intime na yo
ale yo po kangi ba photo ozui otindi ya ona ngina lo ba bandeko na biso ba artiste boza na kata mboka Afrique bandeko na biso nyoso tout partout bolinga bosala ba relation moko amoureuse entre bino boza na kata Congo bino na bino boza na Afrique eleka bien tokos esa bien mais mibali o bino bolanda na poto na ngina bisa bino ke mingi mibali ya poto bazala marié homme oyo baza na Europe awa na nord la plupart baza ba marié ozomona te ke ezosimba te epa na bino esala bien te parce que azala marié azala célibataire mais na opréféré na yebisa bino bien ke bazalaka mingi marié yango omoni ke bisika oyo botindaka bapartie intime ya banzoto na bino suka nango bakoma koya kopiblie bino soki barelation esimba te homme marié okovanda ozozela divorce ta molai awa mpe mwasi apoto so aboyi no kosala divorce otikali zela ndenge asindi ayemba okomi fille ya quartier alors epai bokoma bafille ya quartier mieux vaut bosala barelation na bino na Congo parce que barelation na bino ntango bosala na Congo bozomonana yo omona mutu na yo mpa azomona yo de temps en temps soki aza na besoin na yo bobengana na tshombo bokutani soki bokola kokanga basentima te boza na mposa kosala bamakambo na bino bosala yango na facilité mais oyo aza na poto ntango yo ozozela ye oyo eloba pakalowi nzoto motau nzoto mpe soki ekomi koexige ekomi kosenga aobenga yo sheri boni komoni te ngai naokoka te ataka namonaka te nasepelisaka misu ozwa foto okangi mpo asepelisa misu lobi nango ntango ekesimba te omoni babwaki bino na bareseau sociaux mieux vaut lokola bosala ndeti ndeko na biso namona Vincent Chiluze namona bapapi mboma basala barelation na bango balukaka basi ya poto esimbi te bazongela barelation na bango na bakini babala mpe basi na bango kuna ezomarche nango pourkui bolingaka bozwa relation na nord aido bandi carrière sikoyo olomibatela olingi komibatela te après boleka na média boya osengaka bapardon mais non bokosa biso pourkui boya osenga bapardon boya oti kosenga bapardon pourtant bozosenga bapardon bozoya kokosa biso ezosunga biso te ke osali mabe moko boye ape bato na média namonaki ebele botali bobandi kopiblie bosali bacommentaire asali mabe bamama tozonga na bato vraiment tozonga na bato mpo bokondane mwana mobali wana ke asali mabe toza basi vraiment mwasi naloba nga la douce ya efa monene mwasi oyo vraiment aza fitiri ya lobi aza na société azokoraisonne malamu oboni ko bamama okozwa vraiment parti ya nzoto na yo okangi ata tata bana na yo ata mobali yango abala yo na bamillion naloba na basi non jamais kotinda te tokomi na teknologie bino nyonso to eza nango normal nana lobi eza normal bamama kozwa parti intime mwasi corps na ye deja ezalaka sain so nazongi na ye na makomi mwasi nzoto na ye ezalaka sain jamais mwasi okozwa parti intime na yo okanga otindela motu moko bosongolo mpakala oyo ata kutu oyo oyebi obi oyebi tata bana na yo jamais une femme qui se respecte oyo ayebi ki bomwasi na ye ngai na osala yango te akosala yango mpe te mais lokola basi tozomiyeba esika tomitiaka te toyebaka te ke basi toza nani tala babuzoba bozosala na bainternet lobi carrière ya osila yo omona esala etikala na mutu boloba te ko nde bapiblie nga bongo nalekani na écran nasengi pardon esili nango te conscience na mutu etikalaka ozoyeba ke non bulumbu na ngai partie corps intime na ngai eza na baportable ya bato nayebi te ekenda mboka nini ekoma mboka nini etikala na mutu ebando travailler boye na basemble liboso na bino boye kosenga pardon na bafani na biso balingaka nga bolandaka nga elekaki nango toza bato bolimbisa pardon c'est une puissance qui libère non. Il faut bolakisa ke boza ba exemplaire bozo ko éduquer masse bino bato bo édikaka masse bino bato bozoloba ke boza bato oyo bozo ko éduquer masse ba théâtre na bino zo consoler bato na ba théâtre ngo na ba jango na kotikaka ba bolumbu na bino oh mais non to si to lembi nga vraiment na baki nga bibandeko mibali na bandeko basi bosala yango bravo bo continuer osala yango po eteya ba o bazotika so pe bolingi koteyama te bokoteyama kaka un jour parce que eza normal te nga vraiment bonaza artiste nga bona yebani la douce apena sala babuzo ba moko abongo na koteya bana ni
yango moni bandeko na biso mingi ya baartiste boza na Afrique boza na baproblème nani lo sounie lo moko boye constant na sala na baartiste na biso mingi oyo baza kuna basi mpe mibali surtout ya basi mingi so omoni bango baza bafille mère baza na bana bamisu baya na bamédia babotaka déjà avant bamisu baya na média babota nanu te mais la plupart na bango bazobota bana na baolakisa batata na bango te okakaka tata aza te me aza na bana misato mine aza na mwana moko me batata tomona bango te pour vous dire que bobota mingi na mibali ya nord bobota mingi na mibali ya bato esika boobebisa bacarrière na bino boboti na mobali moko apoto bozwi mwana obombeli mwana tata obie mobali yango apoto akende atikaka na zemi asundoli mpe bandeko boza baartiste ya basi bozonga nanu bato bana wana ezosala bango mpasi bobiki kobokola mwana na para moko ezala facilité ya bandeko na nga mwana asengelaka azala na cadre moko familial papa na mama soki mpe papa na mama bakabwana eza te me esengaka meme mwana ayeba oyo aza papa na nga bana mingi ya baartiste na biso baparent na batata na bango bamonana te batata bamonanaka te bana baartiste na biso surtout ya basi ke ono papa abotisanga mwana oyo baminervala bana yango ekomaka bata nord ekomaka tindelanga mwa 10 tindelanga mwa 20 basupportela bino bana betide basupportela bino bana kolia estce esala fierté na bino olie boluka bobose bolia na art na bino kozanga komiyebaki boza basi tala bamibali nde baya kosakanelaka bino mibali bautaka nord parsi bauta wapi baya kosakanelaka bino ezoteya bino te me boluka bozwa leson mpo boza basi mingi baza na babota baza na bana na bango bana na bayeba na batata te ebokanisa te kesala bana mwana oyo azokola ti ako mokolo ata ofuteli ye baminerval otangisi ye baklasse abia soki ayebi tata na ye te ezalaka blessure na mwana esalaka mwana pasi mwana osepela nango te mwana osepela nango te mama opesa nyonso mpo kaka eza video mwana akende molai eza tina ngai na relate bino histoire moko ya témoignage mwana etina age ya 50 ans mama ya kolakisa ye tata mwana luka tata na ya luka tata na ya mona te na 50 ans mama ye koyebisa ke tata no ezalaka intel yango tomona ntango baartiste bazokufa bana baobima ebele ke tata na ye mais tata ntango azalaki de son vivant obimaki toloba na mwana obi oyebisa mwana ke tata na ye azalaka kingandi soki intel ntango oyoka artiste akufi artiste moko abimi danseuse moko abimi chroniqueuse moko abimi mwana yango azalaka mwana ya tata intel ekomi déjà trop tard ozangisi mwana affection papa azala na mbongo azala na mbongo te awanga na zemi na awanga na zemi na te mieux vaut bolakisaka mais lokola baartiste na biso mingi bino nyonso tout te mais na bila plupart boza bato babale bolii kosangisa oza na Londres oza na Allemagne oza na Belgique oza na Suisse pozwaka kaka bacodes e bacodes wana ezotikela bino bana wana siko bazokosouffrir à la longue bana na babanda kosouffrir parce que bazozanga baaffection ya baparent baartiste mingi na olobela bolinga botia mwa bavi na bino en ordre esala bien makasi vraiment en tout cas bandeko balandi ezalaki mwa moke mpona kabola na bino mpo nga na mopanzi sango la douceur de bundese toleka toloba so emaya kolobela ezali mpo tozongisa baartiste na biso na nzela ebele bosala berede wana bobimasa makambo ya botika kotikaka bolumbu yango nazoba oyo bozokotiakaka bolumbu bozotindaka na batelefone nga napesi félicitation nalobi teke baosala mabe bazosala bien mpo eteya bino soki eteyi yo ndeko okoninga osala yango te baza mabe te bana raison baosala yango mpongo oza mabanga ngai mana aza mwasi nalobi mwasi mobimba boye na f na bandeli wapi yaya na mizwika na mikangi na tindelo ofutangani ata opianga bamillion naosala yango te ebe mwasi oyo nazokonte fitire alobi nazokonte lobi mama mo na kati ya bureau na vandi na kompani moko ya solosolo za secrétaire opesa génération oyo ezolanda yo exemple mpo biso tozala baexemple à suivre ya bato ebele soki bokoka te kogere bacarrière na basuccès boketuna ata mama Sidéji Mampata botuna bamama Sidéji Mampata femme modèle mwasi azogere succès mobali azogere succès na ye moko na carrière plus na mosala nzambe aogere yango ndeni
ba fille belé bozo ko gérer succès te bozo memango likolo succès zo lekela bino na mutu pona nini pona nini soko bimi kaka oye il faut yaka na numéro moko boye osalela bato après ale o marquer kombo boyokani pe ezate bino na bino tika ba bando publier bino bo suka nango ya bozo bima na mobali moko jika moko abimi na bino 5 jika moko aleki na bino 10 bandeko nanga ya basi kozala vedette kozala na succès za problème il faut ozala na discipline il faut ozala na principe so osala ba discipline na ba principe et omona ekomatisa mosala na yo mais bozokende kotambola tambola boza mingi bokomi ba fille mère ngana na bana sunganga pona bana na futa minerval na sabwe bana ngo bazanga batata babota bango bamonana te. Merci na Karine Pala lobi vi na ye na lande émission na ye vraiment ba coup de chapeau femme mariée mère de 2 enfants azala mobali voilà fierté artiste yo le kaka nga papa na bomba kaye nga papa na lingaka te ba yeba parce que ozana bango na Londres na Suisse na États-Unis na Amérique yango obomba ka moko lingaka te ba yeba posoko ozana moko ya bien yebisa papa ke ngai musalo kutelinga eza oyo yango to kolela papa zana motema malamu soki pe papa zana confiance na yo ayebi kotambola no na bosembo bovanda très bien vraiment bandeko azana mato ya koyoka oyo eswaye etali la douceur de Bundes na lobby en tout cas na lobby soko moni ke déranger ke na lobby mabe pona artiste en tout cas lembisanga me wana eza point de vue nanga attend que mopandi sango donc pona suki sana sengi bino merci la bino nyo surtout bo s'abonner massivement na Amor Family TV. Merci na bandeko nyonso bolinga ngai merci na ba mama nyonso tu ya Allemagne bambote na bino partout bozwami et na bandeko nyonso tu bozape libanda mboka surtout na kini na pesi ya modero mbote na pesi mamo sekambote balobi mira esa depuis LDA bambote na yo Carlos Caballo bina filé bambote belé Carlos Caballo ya yo pe yangwana alors bandeko nyonso bolinga la douce je vous aime beaucoup je vous love tokutani mbalasima bientôt clip à la douceur ezobima boyoka nzembo na ngai bosepela nango bopesa ngo ba chance ekende liboso alors je vous aime beaucoup bye bye.